Allo, allo, oui, allo, allo, eh. Simon Bongo, tata, miso supportaka te etangisi mpinzoli. Patrick Dolex. Sembola ebembe na nga nalengi ngo bolingo soki batuni lelo soleil pourquoi pleures-tu moto naino na Bonjour madame et messieurs, bienvenue à cette émission Allo les filles. Allo les filles ezali émission oyo tolobaka masolo ya basi, tobetaka kaka masolo etali basi. Émission na biso ya lelo ezali kolobela mibali ya poto bakomisa bafille ya Kinshasa basakese na bango. Nazali ngai moko te, nazali na invité na ngai na plateau. Bonjour maman Niclette. Bonjour. Mama Niclette, sujet na biso ya lelo oyoki yango tozolobela mibali ya poto. Mibali ya poto nde bakomisa bafille ya Kinshasa basakese na bango. Akokuta nde kaka na poto aye awa mpona asakana na bafille après asili nzela azongi na ye na poto. Mpo na yo eza ezalaka nini esalaka bongo? Okopesa to point de vue na yo. Mingi mingi ezalaka vraiment faute ya basi mpo mobali asakana na yo seke eza faute na yo mwasi mais tolobaka mabe toloba tiki kosakana kosakanana olobaka mabe mpo to oyo otiki bolumbu banda ye batiki nde bolumbu banda bosali bashibino mibale na jambo bosakanani nde donc faut place wana tobongisa mwa maloba Bosakanani te po ye akokozwa mpe baimage na wana oyo oyeba te ntango oza na position kolala otikali nini akokozwa mpe baimage wana atie na kati ya internet na ye ntango akozonga na mikili na poto ake apublier yango bato nyonso bamoni soki apublier na Facebook na yo bato nyonso bamoni bolumbu na yo siko wana nani abimi perdant. Bon, mpona kozwa to mosusu mpona koloba ke bazwaka so bacaméra to bafilme banosakala to nini wana nayebi te mais nalingi ke obongisa donc tobongisa kua nde babandi mobali akota ye to mosusu aye asakani na te Kinshasa bongo nga amona yango mpenza kosakana te bosali nde baje bosali baje ya tata na mama bosaleli pate na bino aleye lokola azali na maîtrise aza bidira bidira bilobaloba moto atina te mokola busoba akobeta lisolo na poto donc eza nde bosakanani. Mais d'autre part mibali ya poto mpe balobi bino moko bafille ya Kinshasa nde bokufelaka bango kolanda mwa parfum mwa body mwa 100 $ akopesa yo mwa collant soki aye nango surtout bavalérie eloko ezoboma nde bafille yango wana soki apesi yo mwa 50 $ atindeli yo mwa faute ye yango wana mokolo ya koya akokosala no nyonso to oyo alingi. Eza yango bongo te eza kaka so otali bato mingi basalaka babiloko ya bongo to mosu na poto basalaka nde eloko te to mosu na poto mpo aza nde fater to mosu na poto aza même pas na adresse omona ye na Kinshasa nde ya kosala mama boka te mutu mpenza oyo araisonnaka mpenza jamais akosala babiloko ya bongo e biso bafille tosutukelaka bango non tosutukelaka bango te eza kaka bolingo bolinga nyonso nde tolinga mibali to mosusu ana Kinshasa est-ce oyeba te moto olingi ana buzoba oyeba te to boofanda nde nde oyo oyeba ke mwa mobali oyo aza buzoba eleki ebele tina ntina nini mibenda nzoto ya nde moko na mibali ya poto mibali ya poto bauta lola te bato to biso tozaka bato Nzambe asala biso toza bato Nzambe asala koloba ke o baka kosakana na biso to mpe nini te ezaka yo moni soki obeti libako okute na moto ya buzoba mokola buzoba ale akobeta lisolo na ndenge mabe mais so okute na moto ya mayele bato mosusu bakuta bango na bato ya bien oyo mpe basala bango bien. Ete ekomela yo deja basala yo bongo pa mobali ya poto? Victime ngai yo. Toyeba nini asala yo bongo ekomaki ndenge nini so mobali wana koma ntina libwa koescroquer yo mbongo seke yo moko opesaki ye confiance makasi? Bon, omoi to tolinga mpe na Kinshasa topesa mpe ka confiance opesi motu confiance oyeba te. Oyo kopesa ye confiance yo oyebi ete auti poto aye azalaka te ya kino okopesa ye confiance mais wana okopesa ye confiance mingi te parce que aza kaka motu azalaka te aye seke yo opesaki ye confiance makasi. Mama ala cadre makolo asiraki yo makambo ya aza na cadre makolo te ebele mpe basira biso awa baza baescrocs kovandi na sukasuka mpasi ya nini abalukeli yo baza na bango neti ngambo naza victime ya mobali ya poto eza te ke lokola naza victime ya mobali ya poto bato nyonso baza bongo non eza bato mosusu baku babeta mpe libaku na bango abeti libaku na te akuta mpe na mamba bien nga nayebi camarade nanga moko alinga balinga mbe na Facebook na minute oyo ape na Paris omoni aboti mpe bana na ye ya nde mo mpe na awa kolinga mpe mwa mobali mo mpe basali oyo baaventure minene aboti boti oyo bana sundoli eza te kaka mibali ya poto biso bafille tosuki ya mibali ya poto te eza koka makila etutani. Okutani na moto ya buzoba, apakoli yo buzoba. Soki okutani na moto ya bien, aosala mpe makambo ya bien. Neti nga moko, tina nazonga Kinshasa, nazala na Libreville, moto azongisa nga mobali ya poto. Bongo ekomaki ndenge nini po azongisa yo na Kinshasa? Yo oza na Libreville, ye aza na poto, ekomaki ndenge nini po azongisa yo tia na kati ya Kinshasa? Mais tolingani na Facebook. Eh, mama Niclette, tika oloba boye. Mais oui, tolingani na Facebook. Eke yo mpe ozalaka na ba baise wana ya bolingo ya Facebook. Ebongo Wana ba imo. Ebongo Wana ba mibali ti na ba WhatsApp. Ba mibali te, nazalaka nde na mobali na poto po escrokanga mbongo, ba mibali te. Eh, ba mibali te. Ntango nazali na Libreville, tokutani na mwa mobali aya na Facebook. So tokutani na Facebook, asepeli na nga mpe nasepeli na nga na ye. Mais mama, kotanga te kombo ya moto yango awa te, kotanga kombo te. Tike biso kaka toyeba. Te, na otanga na kombo te, po so obanda tanga kombo, na otanga kombo mpo nga aloba na nga mingi. Eh, naloba mingi, nakoleka mpe ba place mosusu nalobi mpe natangi kombo, eza nango eloko te, mais na otanga te. Eh, eh, sikoyo ye jo wana tolingani na Facebook, to tolingani na Facebook, ayebisi nga nazonga Kin. Mama bandimi nazonga Kin mpo nayaki mwa problème moko, fallait basala yango opération. To nazongi Kinshasa, ayebisi nga kaka o nde eza bongo, mposa nini oya kolanda nga na poto, kaka nde ezalaka. Tobandi mpe baprocédure nde toyebi ke mobali na ekoka yango. Kaka mpe doya ekende deja sona Lambert de Paris, onatindele mbongo asombelanga bilamba. Tika na yo misu bana eloko te, donc donc na soki 420 dollars ekenda na Lambert de Paris, omoni neti bana Londres bazala bango bana malamu. Onaa bandeko nanga kuna, Christian Nienza azali, baza ebele. Bana Londres bazala bango bana malamu. Mutu okanga aza mwana Paris, donc soki otali mingi eza yango te, baza bana Paris nde basalaka bongo. Omoni ako se prepare baya awa, azwi ba biloko nio eyinda baketo atelisa. Bon, mama Niclette, tolanda nano interview ya bandeko oyo ba point de vue na bango bapesaki, tolanda yango, après tokozonga na émission na biso. Kuta poto bazoya awa mpona kos'aventurer na bafille ya bato. Yo oza na poto, oza marie, oye awa mpona oyo os'aventurer na fille moko boye, et puis la fille, il se laisse faire facilement. Mobala bato aye normalement, mpa biso basi toyebaka ke mobali wana ndenge aza na poto, aza ne marie. Mais mibali yango mpe ya poto balobi eza bino moko faute na bino, ya kouta na ye kuna, ye awa, yo kolanda mwa parfum, mwa 100 dollar, kopesa yo mwa body, nde yango wana bazosakana na bino. Eloko ngai nayebi, mobali nde alukaka mwasi, mwasi alukaka mobali te. Et puis le mal mpe eza epa na biso bato. Mobala bato auti poto, aye na yo, ondimi ozala na ye po apesa mwa parfum, po apesa 100 dollar, po apesa mbongo moko boye, po omisala ozala présentable devant bacamarade. Pete esalamela yo deja, okutana na eloko moko ya bongo? Non, copine na nga nde arrivela ye, camarade na nga moko deja esalamela ye. Mobala bato auti poto, et puis toyebi ke aza parisien, auti poto, aza na mwasi na ye, telefone tozomona bafoto. Me bakosaka bino mpe na batelefone wana, oyo aza cousine na ngai, aza mwana na ngai, osaki nièce na ngai, leki na ngai, bino mpe bondimaka. Soki apropose okeno na kobala yo, yo mpe bondima? Mwasi andimaka bongo, surtout soki esifa kaka ke libala eza wana, esili. Kasi yango wana nde bazosakana na bino. Le mal, c'est ça, tozomitika, on se laisse faire facilement, or c'est pas bien. Tozomitika, tozomisala facilement. Oyi ntango okende kuna, asamize no awa, mais ntango azongi na poto, aki obeta lisolo: ah, na fille nanga moko boye, nasaka na ye na ye kuna na poto. Mibali bazala mambo wana to fi wana, nabima na ye fo petit moko boye. Sikoyo conseil na yo eza nini mpona kopesa bafille oyo bazala na bagenre kosala babiloko ya bongo? Conseil na yo eza nini, koyebisa bango bazala ndenge? Premièrement, eza nanu bien te, il faut kotika vie wana. Oyebi ke mobala bato aza marie, imagine toi, plus grave que ça, awa na kini esalama, ayebi ke tonton wana bala, mais andimi abima na ye po akabelaki 50 dollars. So oyebisa ngai, ya moto auti poto nde akosala yango te, peut faire ça facilement, or c'est pas bien. Pendant de un, ko se protéger, nous les filles, faut koéviter ça, po en plupart ya bato mingi bautaka poto, bayakayaka na bamaladi na bango. Akoya, atikeli yo sida na ye. Maladi eza kaka sida te, on a des infections transmissibles. Aya, atikeli yango, en tant azotikela yo mpe ozwi, oke opartage na mwa mobala bato mosusu, c'est pas bien. Donc le plus important eza biso bafille de laisser ça, ya kotika makambo wana ke mobali auti poto ye mpona kaka na ye, c'est pas bien. Mpona koluka kogarde dignité na biso ya kibomwasi, kogarde dignité wana, mobala bato aye parisien, ah non, non te, moyen azala no eza te. Mwasi soki olobi nini epa mobali, etikala no kaka, mais ntango ozoprendre bafaiblesse na ye, il faut arrêter ça. Je conseillerais à toutes les filles oyo baza na vie wana ya kotika, d'arrêter, de mettre un point. Bomengo eza na suka te. Merci, mama. Facebook wana, on n'a pas créé, ba créa compte wana te mpona kolinga, kolingana na kati. Ça se fait, vous avez raison, esalamaka, eza makambo, eza baréalité, esalamaka, mais ce n'est pas bien. Ezelo mo moto mpe moni atinanga demande: "Eh mama, tomesana, tozala." "Non, non, papa, moyen te, moi je suis déjà occupé." T'arrêtes là. Oleke moto moko aya kos'aventurer na yo na quartier, bako mopesa kombo basente pa mobali moko bazalaka na poto, mobali yango mpe tomonaka. Kasi bango balingaka bongo mpo ayoka te nabota mwana nanga, papa nazala na poto, ezala fierté na ye, ezosepela bongo. Mpona mwasi amonaka bongo lokumu awa, eza lokumu. Lelo boti mwana aza debout, mona bake papa naza na poto, mwana poto, papa wana akende na plus grave question, mwana akei, abengaka mpe esuku, mais yo tikala na mwana, papa wana akei. Eh, mobali nanga azalaka na poto, mobali nanga azalaka na poto, mobali nanga azalaka na poto. Le temps passe, une année, 5 ans, mwana akoli, yo moko ntina kati mobali yango ayaka kaka te. Ti lelo boye nde okoma omiyoka na soni, mwana kotuna o: "Mama, papa nanga azalaka, bazalaka na poto, papa ngo mpe tomonaka ye te." Eza bien te. Mobali oyo omonaki, oyebi te azalaka na poto, ayebisi yo bosala amour par internet, na telefone mosu, na imo, na WhatsApp, bosali amour, okangi bafoto ni ozotindela ye, moto oyebi te, otrouva yango eza ndenge nini? Est-ce eza malamu to eza mabe mpo na yo? Eza bien te. Yo mobali moko bokutani na ye na WhatsApp, azwi numero na yo par hasard, na boko mosolo: "Ngai nazalaka na poto, nazalaka bisika boye, tindelanga bafoto na." Ozwi foto nano, olati bilamba normalement boye, otindi, amoni: "Eh, la fille, elle est jolie." Mais ye atindaka te bongo. Soki ye kuna aza likoka ke aza motu moko insistaka te, yo ozwi tinda ye so foto mosusu, te permet plus grave que ça, ondimi ya otinda bafoto na oni epa inconnu moko oyebi te. Et puis par après okomomona: "Eh, nakota Facebook, nakota ye foto noni." Regarde, asali asali réputation na yo makasi. Nini okopesa basi basalaka? Nde omoni lelo ozwi foto, otindi boye ya nzoto kolela, otindi tueni, otindi foto wana, toke na libala, ozobota te, yebisanga okokondane mama leki, mama na bino. Non, foto oyo osindaki motu wana, boyebani na ye te, aza inconnu epa na yo, lefi kaka mpo atindelaki yo mwa 50 $ moko na code. Ye azwi foto wana, ake nango, soki aza occultiste, ake nango kuna, ake kosangana na bafoto wana. C'est pas bien, obebisi réputation na yo, malgré que okutana na ye te, mais omibebisi yo moko. Merci mama na baquestion répondre. Selon ye, omoni mpo bape bato bakisi bazala na bango, donc eza ngo kaka ndenge moko yango na oyebisa. So otali makambo oyo alobi na makambo oyo alobi, donc eza ngo kaka ndenge moko. Donc awa mpe ezosalema nango, okobala motu mpe faka faka boye, botutu bani bani ya utiliser so mpo kotinda foto. Donc yango lobaka, yango na olobaka, eza ndenge moko, eza ndenge moko. Mais loba nanga soki eza kaka te. En tout cas, bato basalaka babiloko wana batika, eza bien te, eza bien te. Mpo ntango yo ye olongoli caleçon na yo, moninga mpe alongoli silipi na ye, bosaka nani? Otika kozala na habitude to mosusu obimi na moninga, osoki ozongi na mboka na bino kuna mpe soki kobeta mabanga, aloya kopanza sango ke nabimaki na kingani na kingani, bamona oza danger. Po soki otali bato basala bakombo, basala makambo wana te, kaka bino bato bokenda kobeta mabanga kuna nde bakosala makambo wana. Donc otika biloko wana, eza malamu. En tout cas, merci beaucoup. Napesi susu mbote epai ya mama Nicole Siazenza, balobi na Londres, mwasi ya mbinga oyo avandisi masolo oyo nayebi kozolanda biso na mosika, bambote ebele na mama Yosine, mokolo place oyo le patron bozomona mwa na Matete, napesi ye bambote ebele esika azali. Merci beaucoup bandeko, bolanda biso kaka prochainement na même heure, sur même site Congo Show TV. Prochainement tokutani. Merci. Allô, allô, oui, allô, allô, eh. Simon Bongo, tata, miso supportaka te, etangisi mpinzoli. Patrick Dolex. Sembola ebende na nga na lelingo bolingo, soki batumile wa soleil, pourquoi pleurais-tu, moto na